Tshisekedi ayeli biso sango nini tokolanda la fois passée. Ekoki kosunga yo okende ata na handicapé. Mbongo ya moke kasi ekoki kopesa Misala, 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 ombokokamba, misala, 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 okokamba, Yerusalemi. Misala, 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 ombokokamba, misala, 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 okokamba, Félicitations. Biso toyebi mosusu te akosilisa maso Nzambe. Biso toyebi mosusu te akosilisa maso Nzambe. Yo nde Simon Kimbangu Kiangani, yo nde Molimo Santo Nzambe. Yo nde Simon Kimbangu Kiangani, yo nde Molimo Santo. 50 000 francs, 100 000. Liloba na yo ya kimia tozali kozela, tata Simon Kimbangu yo nde Molimo Santo, mpona yibiyibi oyo ekoti na lingomba, kasi biso tozali kozela kaka liloba na yo Nzambe oyo ezali mayele ya Satana, ete bilaka na yo bikokisama te. Yango ayeisi mitema makasi na bana na yo, ete bamoni ngonga na ye ya bokangami ekoki. Nzambe, liloba na yo ya kimia tozali kozela, tata Simon Kimbangu yo nde Molimo Santu, mpona yibiyibi oyo ekoti na lingomba, kasi biso tozali kozela kaka liloba na yo Nzambe oyo ezali mayele ya Satana, ete bilaka na yo bikokisama te. Yango ayeisi mitema makasi na bana na yo, ete bamoni ngonga na ye ya bokangami ekoki. En tout cas, lelo, ya biso mpe ya Pesa kipawa. biso kimia. Pesa biso kimia. Liloba na yo yango tozali kozela. Liloba na yo yango tozali kozela. Liloba na yo yango tozali kozela. Liloba na yo. Na ntongo. Biso toyebi biso toyebi kobelela. Satana amoni ete ngonga na ye esili, yango akotisi mobulu na mokili mpe na lingomba, mpo bana na yo bandima te ete yozali Molimo Santu, mpo bana na yo bandima te kozonga na kati ya lingomba. Amoni ete ye akoteze na bato moke na lifelo, kasi ye Satana asala na ye moto moko te. Yango biso tozozela liloba na yo, Simoki Mbangu. Yango biso tozozela liloba na yo, Molimo Santu. Kumalongo pesa biso kimia. Voilà. Bankolo louange bazali kokota te. Kiti ya Nkolo nani elingani te. Nani olingisa kiti ya Nkolo? $50, $20, $100. 500 000 francs, 50 000 francs. Totelema batata, totelema bamama. 5 000 francs, 10 000 francs. Kokani na poko ezalaka bien. Kokani na na pokwa. Lipati ya pokwa. Okomosana kokende kolia mpona susu. Azwa présidence ya Kampuma, nano omonani te. Ya Kawaso mpe nano omonani te. Ah. Toyendo mpe ba pèlerin bango basi bavanda. Kalindembo kusikilanga mutangu yeka imani yeke kwesita kumubando kambano utwiziliki tukongozelele tulombelenge mwakale yetu kintwali tukamungimbululu zetu yesamu kisalamani voto baba betu yebeto tuvambananga nikuvambananga yebeto wene ye mwanako mosi mosi muluvuvamu unasweka Yerusalemi yemfivume lyawo ye balongo bakundaga mu Yerusalemi beto mpe kutokela Kanani yindula makongo mamatatu mena mushiluluza beto batatu balongo sikilikisamo mpasivo Afrika ya mpimba yasikila yenza yatambula luvuluzu muzola kongeli se mwana yetata mwana pele Yozola kwa mitata nzambi wase yo untwali omutata mwana wavelela bika kwa masikilanga mnaite chukwa kwa yeyo seye mwana tata mwana wavelela. Amen. Bo Ora vakai mitinde minini mifuna. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.